Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozolanda ngai nga ndeko na bino Simon Pocho Lobito nzete moselu kataki rengundu kakamia munene tembe sili bajalo bakufi lala lula bulu yeke bataria bandeko ndenge pe na yepe ona sona bino to yebi ke biso communauté congolaise toza na deuil national boyebi ke cardinal pardon Ethiopia Faki pardon cardinal Mosengo auto kufela biso na mboka bapaya awa toza na deuil national tout ça la koboni na souhaiter biso moko bana mama bana catholique ya somo na munguna tukufeli papa na biso na kati ya lingomba catholique na souhaiter bato nyonso mes condoléances vraiment na sans kobosa na congrégation ya ba diocèse nyonso ya monde mobima na pesi bino sans oublier kobosa na diocèse ya Kinshasa sans oublier pe kobosa na ma sœur ya thérésienne ya famille chrétienne ma sœur thérésienne ya papa cardinal bango nyonso bango ba oyo nyonso famille chrétienne nyonso na souhaité non mais connaître sans oublier vraiment ba congrégation on a tangi même Immaculée de Marie bino nyonso parce qu'il était responsable de tout ya congrégation ya nini nyonso ya mboka na biso mobimba ya ba pays moi mingi ya Afrique pe azalaki ko participer na baba biloko wana nyonso nde toki sangwaliwa na ye biso nyonso tomoni yango toyoki tosala boni nzamba pesa ki biso cardinal Mosengo nzamba zui toloba na ba circonstances nyonso tokumisa nzambe tobeta ata tobete ma lobi to si to perdre ye asaki na ye la vie tout est grâce pour moi vanité de vanité tout ça la boni na kozongela likambo ya papa cardinal sima na osela ngo pe émission parce que wana ezali masula kati ndako na biso bana biso ba catholique nyonso ya monde na souhaiter bino mes condoléances ba diocèse nyonso na souhaiter pe ba sœur Martha kuna na Notre Dame na lui là esika na tangaka na lycée lui là na souhaiter mes condoléances nyonso l'école catholique nyonso na souhaiter bino mes condoléances na ngai. Merci. Bandeko lelo nalingi na lobape likambo ya la duchesse. Na yoki batu babenga babio pa Simon toza pe na matanga makambo ya duchesse olobi yango te ozo signe tenga bite nga naza ya na kata ba ya na zape leki na kata ba ya ba ya na zape papa na kata bana na zape noko na kata bana nkasi. Il faut na loba parce que ça makambo nini makambo ko na kata communauté na biso. Bo batu mingi bozotala makambo ndenge zokendelete ya makambo ya la duchesse ndenge alobeli parce que alobi vérité na ndenge na yende ngana yokeli pende na landeli na seli discernement na ngai ndenge alobi ke nini ndenge ba jouer rôle na bango wana ndenge ba saka ba émission na bango wana batu mingi ba femme mingi wana ba femme c'est ma femme sérieuse bazate na mibali kuna baza bango na bamongo ka babima lelo so bakoma kufa parce que kindumbe zali mingi la bulu yeke la duchesse abomi mboka ayebisi biso bongo siko biso pe to ngapela bite to yo ngapela ko otika la beauté il faut pe ngana pesa na en tant que mopanzi sango pete il faut na to sala discernement duchesse alobi bongo pona nini yaza na kata ndako bonga bimisa baselo ndako ndenge nini lala bulu yeke depuis ki pomba makambo ibandi nyonso makambo mama nanga mwana mambre depuis ki pomba yonde tembe na tembe yango lepe bata théâtre balobi tembe na tembe bauti nini bauti Angola biso to uti Paris tembe na tembe makambo ibandi wana ndenge nazo bisabino siko pona koyeba la duchesse alobaki bongo pona nini omoni loko nyonso po il faut bozo introduction bozo na sujet nango alobi bongo pona nini siko bondo sala introduction osali développement après bosali conclusion nango eza pona nini batunde batambola ko finga na koloba na boye esa solution te oyebi ke soki mutama yela koti kota batazoba yaya pona ko récupérer mboke kufi mutama yele soka ke kota batazo bo pona récupérer ça la kate mama mboke kufi to tikalika bulu yeke bataria batachamu fuma batamadaila to tikalika batamadaila mutamadaila soka ke kuna oto mutu atanga minga za mutama yela koli yake kuna mutamadaila mi akeli bela ako pour récupérer mutama yele soka koti kota batamazoba akeli bela mboke komi bulu yeke bataria to tikalika kabongo na yebisi bino to komika batabairo batu bayeba bana ngola bairo boyebi yango kuna
mwana yango wana ndenge nga nasalaki examen na nga ndenge ya kose ya la duchesse. La duchesse alobi bon pona alobi likambo wana pona ni pona ngai. La duchesse amoni ke a lire bazokendele eza lire moko nini communauté na bango wana ekosimba te batu ya maboke a lire bazokendele parce que ye pa na ye nga ndenge na so raisonner ye pona ye aye komona ba conséquences na bango et comme futa bango. Chaque chose a son temps. Tolelo sonandonge mama bata rie bata tsa mouvement bata keba nyoko pe basilaki wa ba kono so ba koli na moni ndinga tangi ba au moins na 25 ans ko bi momona ezala kana ngoma kambo se koma au moins place na ba bazana qui salité za makati mutu na bino moka bimisi. Est-ce que kosi c'est que yi pombo na mutu oya za na kata boîte soka bimisi likap c'est que y a quelque chose kache bimi. Ya msuye pasa na kati wana akuta na kipena bakuwa mwe msu balekela kina mbongo mwa mbongo na kuteki na ngona Belgique baleli na mwa China kanda na msu pa ko bimisango toko yeba ndenge nini mama babomi mboka Ibrato Piana ba musicien msu mboka mama etolielo sonandonge yonde Ibrato Piana tozo c'est la ka disque bima bandeko na moko yango ngana yiko tuna ngo parce que ndenge ya lobeli wana bandeko eloko na il faut ça la discernement parce que la duchesse azazoba te pour abimisa parce que la duchesse passe na katwa toko longola yipe passe na kata chobo chubulu tata afala na kata masolo yipe msuba liaki mwaba akina ba mituna ba nokolia parce que pour mutu abimisa likambala moko boye mwana mama c'est que ça quelque chose c'est ça na kata yipe ba nokolia ba mitu so yipe ba mitongo ba tutalaki ba mitu bisona bino pe to yebite. Et c'est le ya kofinga te et c'est souvent le kaka ke biso na bino moko bo s'arranger bo longo la buzoba encore bo uta pe na bairo kuna na Luanda bino batakuna bo yebi nyoso wana bata hope center aleka kuna tayibi ba makambo wana parce que la duchesse ndenge nga na moneli ye moko pe boye azalaki na kata zu kuna kati eteye yango na kanda wana akiyoko luba babiloko wana c'est que ye ngaka doda kuna msakuti batele nani brende moye asala ezatabi na bimisaka oyeko ya eya soki bozo sale eloko moko ya bo komi na biloko akolingana ekotsaka désordre ekotsaka pe mwa buzobe ekotsaka pe kokufa parce que boyini mto oyo kotika maladi te bo yebi nani o bozo kutana naye parce que ndi bozo sangana bandoki pe bozana bakona kati kuna bati pe ba freinage basapi na kati tala bandeko na bino misusu ndi bokoma mususu akoma ka bulu yeke bokoma bilongo ndi ba koseli bino makambo nzoko za chaîne usuta ozo jouer soka longoli otali bo asaka ndi boyo osoka nse msu papa na biso mutakala batamadai la batakala bakomi nzoka jeune garçon soko bosena nzelo benge papa nzoko nzoka zane leke pona nini ma beso ke leke bebi saka na mutu e vie saka mutu na sens wana ese loko kopesa le longa na kolo baba kopesa la duchesse faute la duchesse a lobi selon ndenge azomone la lire wana ezokendela eza na ngoteo la duchesse akoko loba bongo ta afingi ta rappeler binoka buzoba na bino bozaka nango kuna na kati batama boke la duchesse a lobi ne mabete na yebite nga selonga alobi mabete a rappeler binoka buzoba na bino na miya na ngeloka mali na bomi mutu te na sans wana ngapo na ngai excuse bande ko ngapo na ngai na moni mabe la duchesse alobité na moni mabe la duchesse alobité parce que a rappelé bango ba buzoba parce que yaya soki bozala ki na biloko malamu mais est-ce que la duchesse ngara bimisango la duchesse abimisango parce que moni trop c'est trop ndeko bozo kendeli wana bana mike bozo bimana ba mama abi chaque année bozo kufa yemo ka lobi bon point c'est ka yebi biloko na bino bozalaka bokuma ko simba la promotion na concurrence mususu po ale ka muninga bokuma ko kota na ba mes yemo ka lobi mutati parce que loko ne loko ça la na suka parce que lire bino bonoko kendele a lire pende ba ko kufela e ba no bangi saba tana mutu na bino mo ka binisi toko ndima te na yebi na ngate ngana zolo ba selonga est-ce que makambo na lobi nyoso akonsi ata s'excuser etikali déjà bongo parce que ngana yebiki balobi na ngona ngate na eko songa pona ni
c'est que ce que subino c'est que quelque chose caché bozala ki nangwana parce que ce que eloko yebi na yote ndeko okisona sansini et que denda no kwala kola mai denda et sali bino nde sikoyo passe na ndengo wana bata sandizanga mbote na bino bata sandiza obibilo kwa bata sandizaya bata sandizanga batu bayebe bana ngola bayeba sandizanga bata kota rock santé ba kote wana sandizanga bino wana bata lolo bulu yeke bata ria Didier Lacoste nazo zela karma solo mboke yindi tala buzoba la duchesse yemo kwa lobia parce que la duchesse pour le babongo c'est que eze loko moko nga pour moi comme je l'avais raisonné ezaki loko moko bo la duchesse abanda ko patienter azalaki pena ba bord na ye na kati ezate azaki mo santo asana mabene po batu misolo bote a mo santo te azaki pena ba bord na ye kuna banda ko lia na ye mais bord na msako kuta na ngona liba kwa mutu moko kanda wana la duchesse abimisi secret yeba la duchesse asala ki yango ndeba lobi oto obimisa ba secret ata bo ezali kama obimisa secret to obimisa ni mais ya a rappeler biso kaka ke ndenge bino botambolaka eza bongo te bolingana ka bino na bino c'est que ndeko bokenda ka wana mama uti théâtre to sala théâtre na ba bibi wana bazusu ba koti susu basalo motala ka mama batumboso sa ya wuliki bomona ka likambo wa bolia ka mbongo bomona ka pe likambo omoni ce qui malade ezali e ko tambola ka bino na bino bozo saka cercle vicieux balongeza na kote ngapo na ngatipona ande ko na bino eloko pobo yina ipo ngana yiko kobongisa kaka ya mwali solango eloko pobo yina na mo lelo bo yina la duchesse te ayebi sibino ndenge makambu na bino zoza nani azaso na succès te bongo succès nzambe mutapesa eloko pesa na ngongana atazana na succès souvent mate akoma kusana na atasala préparateur de combat azozwa ne mbongo ya ba héros soka sape mayela ko sape loko na munene esa ngo teke na côté liete na côté bino batama bokite parce que eloko siko ndé la duchesse asali mabe il fallait pas les canaux na télévision abenga bandeko na ye alo yango na voya ko leka net na ba biloko net ba télévision il faut ça la prudent na bino pe ba journaliste ne ba ta YouTube na ba youtuber na ba nini ba communiquer ne ba poser ba question on kaka ozo poser kaka question pour yo ka eloko ni mutu ana ko tango yo ozo ninga pose avantage no po ba vie mata mais ye mutu ana o tsena ba problème question mususu ya mwana na mona pe ba musicien so ba boya ka bino o tela linga ko sepente parce ba question les aka lokola ya ba polémique ya ba tentation ba ça na raison yeba question ko opesa mutu tale loko ko yemo so mona mutana zolo asuka ozoni ngaka suka tina suka po yo bénéficier na ba vie yo bénéficier na vie mais siko ye comportement na tala bandi ko ndé ba kuni ba siliki ba yinie est-ce que ba osasona relation de balaka ya kala parce que yo chroniqueur wana ba chroniqueur mutu sans préparer ozo ya ko poser mutu question tala ozo mona oyo ndé na zo poser question et ça na avantage na yeto ça na ba inconvénient yo zo poser ka bulu yeke nyoso na lukoso ka po ba mona yo mabe se koti kota bata maboke mabe na mabe ba ote baza batimo baza sérieux te baza mobulu basi na miba eza longo bongo soko omoni place ça kabasi basi benena miba soki bozo se respecter te ya bo libungu tulu encore sikonde batupe mbonga moni bino surtout poto yamsu batiaki mwa liso yo mwana mwasana libale frename ça va petite monde ma ya on comme susu ndu encore poto nyose ça permis te avant danaï au moins te barati moi la duchesse on appelle malamu fungoli ba mibali mingi misu o basi na mo ba kipe ba ju ba sakipe na maboke misu ba yeba kite nzambe et donc de ce salara asa rezalaka te de duchesse merci vraiment merci nzamba pambola yo o fungoli pe ba misu misu parce que bati miso bazaki bulu yeke azo nga bengi sa monzoka kuna bulu yeke ya msusi bakate ba biloko matrice nyose katana na ba trompa tikala ka bulu yeke boke ne bona bota nzoka kuna le loko wenda kiambote ay boyo akana 35 39 ako aswelo menopause monopause avant boende asa sili sa robota na ya avant mutakala na robota bataba ndailat batara rock santé batakala bataba maidoda wana mobutu kele batakala yoso monika mwana mukeme mwana muke bat biloko soki ko sala kuna ndega to tourner kuna sika kenda aso tourner le kwa ventilateur pa ya mobali
vandi la terre kutu muke mi yoso moni mwana muke o Tanzania na 25 an 25 mais amela mobondo nguma mela mobondo bila mo moni ka mwana muke on moki te la richesse mwana ya 25 so mwana no yo moni mwana muke omoni makamna lwa na bino ngabi mwana muke azana yoso moni mwana muke na ndako mama ba travaux ya sala kakuna mais ndiko yo msobe na travaux yoso moni mwana muke azako tourner le col vandi la terre mais na ndako lobo asa mwana muke yo moko yoki la duchesse alobi ngata na loba te passe moni ngako loba bo ye la duchesse alobi angwa abi bana misusu ya 25 aso bimana mwasi mama senga ayebi likama zo bimila kuna sakanala batu balande 5 bolo kangi 4 mois kufina pema yoko sakana bana wana oyo ka tia mouvement to tia mouvement sakanala boyoki ango o mwana ngai muke mwana basoni mwana jeune fille na mwana kena théâtre sa mama comme na no bono tende kono yoko kufu tiki makambo bele 25 yoso muni 25 na théâtre mais makambo azo sala koleka bato ba 50 muta so bani ko koleka fandi la terre yoso bengi mwana muke bapekisa mutu azokende wenze oasa uti wenza yena biloko alani okupekise su ayebisika pilipila mwecheke zala ayebisika kumpide yala ya mweshe ayebisika vongo ya mwe nyoso ayebi ayebi pe ko baka bongo oyebise ni batu babondo baka na ba acha badusa yoko benga ini abani ko longa msu ba zembi msu na partia ya 16 yoko benga mwana muke ako mwana koti me o mwana mwosa zo ya msa koti me ne pose na 30 asabota kala yango na la duchesse alobi na ndenga madete afungoli biso de nisu soki bilo bokanisa basa malamu baza kuna zero libungu tu bilo bokomolo ngana sa mwasa libala afingi ne ta rappeler bilo parce que comportement na bino ezo l'accepter que boza basa mabala boza ka basa bulu yeke bataria eloko malungi zate soleil wanga ndaza na posa na yope mususu makambo ya malunga te mboke saya ko beba gimu mbata ingénieur munene na Bruxelles kuna tokokuta na kaka nyoso makambo mboke saya ko yi parce que déjà na sens one au moins ba nini yo mama 50 yo mto sokoti menopause o komina ba ridi côté nyoso olinga ko songa mwana mukena masolo pona nini ndengo wana osapi mwasa libala ndenge yemo da dichesse alomina biso wana mais ozaka na kati ya pite baninga bakoma ko sambela pite 10 yo zo kolisa pite baninga soki bazokola bakola na mayele bibilo bozokola na buzoba bondenge parce que soko comme ozokola na buzoba même boke kufi tala bana ndi bayimo kalobi mama 50 bazoko leona na mwana moka ya 23 asa ko beto pe ba double wa mwasi na ye osoko bino ba ridi côté nyoso nzoto le baka mama atote yombo place nyoso ke laksa ko so komeli okobomba place ni ona tsa yombo na mutu elonge ke laksa banzela ke nazako ya okokimela wapi lolo simo poso ye wana tembe na panti oye ko ya eya na bese bandaki eze eloko sikate siko konsi mo ka lobi talande baso kufu c'est que ndenge la duchesse a lobi biso to sangana ba mawana biso nzoka bango ba sangana makambu na bango mususu na kati ba kota ba makambu uyoso mona kaka ba baso kufa bo ba malade zo yeba na te to yebite ba mutu na mutazo linga promotion na ye mususu zo linga ko so pouvoir mususu linga kibo yeba ye mususu zo linga kina kota bo puna biso ka to zo ba mawana nzoka ba mawana bino mo bo yebi makambu na bino yo mwasa libala outi ko sala miso mama oso lembi bakele soko panza bakele ko sala nini sosa ya ni ya wili ki mama ba no tsoba ba saison oyo saison mama ko ese inspira o koti mbala moko mama mbala moko koti cancer o sutuki na su cancer o wapi ke ba nyoka e kangiyo encore nyoka somo ne sila kate mama atiki poso we ke ba nyoka bino wana bata madaila nazali ka mutu te bandi kulikamba ngo yango ndeli ngo na ngana ebisabino toko pesa la duchesse forte la duchesse nda sungi biso parce que bandi ko biso misupe babala côté okuna ba misupe baza awo seke ndenga lobibo seke ba misupe babala baza bango kaka pe moins sérieuse mibali pe bazali moins sérieux on se monete
bazo sala ka sacrifice bozo tourner bino parce que ya lobi na yite ko bino oya bala alobi kaka kuna to linga na biso na biso kuna pite za yango na piniso nzambe sali ngape na nzambe te na yeba ndenga lobeli bona kaka yemo la richesse kaka ayebi lolo lula la bulu yeke bataria la richesse akoko sate alobi amuko ata s'excuser mais tikali déjà mboke se tikali ali mbombo tozo c'est la mariage le 30 juillet wana to lia to mela ko c'est la biso ba miss gela pondute parce que ndio pour ba jaba miss gela pondute masanga pio luka place ko tsama masanga pio na zongeli lusuyo wana pe ko me mabiso na bulu yekete ani mbombo yo yaka ya baningo ebi ndenge zalaka oza mutama solo ko c'est la biso ba miss gela pondute wana parce que lia ngoka yumo na bandeko na yo mama ye wana mwana ngaso bana makambo maître Gaucher mobongisi mama nanga mute mwana mobali wana na boseni ko bisa mwana mobali wana kota ko bongisa ba plan ndako neti ko tsaba installation ya ba nini ya ba four ba nini wana installation ya cuisine mama bana membre nga soki na lobby nga moko asaleli ngao si dizi mo balana na 11 maître Gaucher tembe na tembe o meka leso loso na ndongi asaka nepe mutabilinga lingate aya salelo azonga se respectaka na ye wana maître Gaucher wumela mam papa o azana besoin ngaso kina lobino no bana mambo priya si mwana mubana asalelo nini ya cuisine sakanala ye na ye yango na pena ngana lexe bino pe likabwango yango wana tusuki wapi to lelo sonando bino boso ko mona kama solongo yesa ya bana mike non la richesse sinisi na pesi a cause na 6 4 nga mona bombi parce que a lobi ndenge ba comportement na bino ezalaka afingi bino te na moni batukuna ba komo ko lawo ka mama ondike ba ninge ba mama ondike ba matana sanza satellite kangi bino bolelo sonando alobi na ba vérité na bino popo bazomo na bino ba mona mkevu mazomo na mona ke mais keba mela mobondo mama sakanela ko melona mukongo keba na bana wana ye wana la richesse alo pona lelo bande ko ngana moni na ngama bena ko lobe na richesse la richesse ye mo pasaki na kata kopo wana panda ko lia ba bord na ye e reverser ya musubongo kanda wana richesse pe apanzi match lolo la bulu ye ke bataria lisolo zalaki yangwana ona leka ipongana bongisa oya la richesse ninga lobi et ça problème était bino moko siko batama boki bo se respecter au moins déjà ndenge sali bino boso ki mo chance ko bala liboso e ko kita batu nso ba komona bino si petit wana na mona nzoka na pe keba nyoka akoswa yo oh batu batikela lumumba pisho ba batalelo te au moins mwana mukibuta komela batama grandel batakala oso mona mwana muki akombelo mukongo yo so mona mwana muke aso balukela yo mama lo kola fandlete so pesa mu pepe yo benga mona na sa mona muke na ndako mama bosana mama mi bane na ndako yo msukuta aleke na travaux ko leka yo mu bane no bwane na ndako yo so benga mwana muke sakanala na suki na bo panza ngo batu no so bazwa merci